kaka tu homo père original. Batata bama bandeko na bengi bino ebele le premier oyo to banda mbula ya sika 2022 ensemble na bino nyos. Invité spécial na biso et aller le prince de la rumba Karmapa. Nini lisusu bandeko ya chango bosundola mwana oh bozo mwana bopesa na ndoki talate akata mwana nga na suki elaela mwana nga nazalaka mwasi kitoko iapre mwana koma elongi kulukulu billet tokseli bino kaka na 20 000 francs mais koyembe kozala kuna na 4 jomoko mwana ke pwano pesa ki 20 000 francs fupesa ata 100 000 toka tosala na nga ndenge tozalaka sukali kama VIP to bombele bino surprise makasi mebani na 30 dollars donc avec 60 000 francs VIP avec 20 000 francs et là on a un normal coup d'un normal terrible à danger pour au moins à ce que bilan on prêt au moins on a comment on se prêt quoi. Maman Siska.